Bana membre bandeko ya ngimbu na sepeli kwa mabino sosi na kati na émission na biso ya lelo. Bipa iboso bozuli baku ya kokuta na émission yo na pesi bino mbote mingi na lingi bino mingi ngai pe nazali awa beko koba na koyambaka balanga nzembo koyambaka batu minene oyo balingaka musique ya mboka na biso uta ba années 50 kino mikolo malelo. Yango pa yo zwami yebisa moninga ke mama shuna se akomi esiko yo bopusa bakiti bosangana po bolanda biso na biso kasi po bosana te ko like ko partager ba lien et surtout ko souscrire ko s'abonner po masolo ya kilo masolo ya bwania yango yo ekume bino bandako. Lelo azoli bako ya kolamba bailo kanto edi ya miss papa Gilet to yambi le émission na biso epe to yeba soki azalaka ngembo to azaka ngembo te pe to yeba nini ya ekosala mboka na biso ya mikili ya poto to yeba pe masolo ya banzembo soki tozala kati ya douche to yembaka wana boyebi yango lisusu te momengo atankali na mwana douche ozoyemba ozokanisa na baperiode oyo na bane 90 tozosala nini moko boye na voiture ozotia yango ozokanisa ntango okini ezalaka bi tozokolia ata 3 fois par jour nzembo openza ozokapelenga makambo to koside bimaka banzembo wana nde tokomeka kodecortike yango lelo. Papa Redi Amisi, mbote na yo. Mbote shona. Na sepeli ko yamba na kati ya ngembo. Ngembo na biso lelo tosa net mesa ko sala te ko yeba soki azalaka elenge akolelaka wapi wantu ko sala ngomba la sima. Mais loko aya yena nwa wanga na ngina yeba présence na ye ana mikili ya poto na mboka Paris eza dû à quoi? Shona, merci d'abord pour la chance au pessinga invitation na les émission na les gars non je pense na les gars qu'avant temps ba limbisama ya malili seninga voilà tozana Kinshasa biso mbale mais wana tozali na baja Marie Kasaba na moi batebele bele les cas déjà non mais merci déjà pour cette opportunité et puis dans les émission non d'abord on gazala en France résident oui résident depuis Mboula Mikolo Mwebele. Alors, tozonga mwamboka bika ne mamonge koma musique ya concerté studio Passy 10 ans ngo répétition Passy moi ça va production exacte voilà même plus même 10 même 15 même 20 puisque bana 2000 kuna to bana komona Passy et puis quoi to koma mingi Kinshasa poto bon siko na ye justement pour album nanga ya sika comme nango bailo kanto na sina bandaki yango mais etikala yemo biloko mibale misato sila inamte yango na bibon na zonga na silisa yango et puis logo la acoustique et bimaki acoustique ça dit 1 million de vues 1 million de vues même plus 1 million 100 1 million 200 en tout cas bato c'est pour la musique on a pensé si l'angalaté comme dans kaka banzema bazigi akoyoka bazakina donc azozonga na azozonga pe na tango na biso tout à fait non d'abord on a remercier bango so de ce que ba fanatique a Redi Amisi na lingi na féliciter bino nyoso na fidélité au garda na maturité au bazana o ya oyeba ke na loba likamo ke musique ma bezate mutu na mutu fa pour la musique ya sepela nango ngai Redi boyebi banzemo na na tikala lo bataille lo mo ma bete la banzemo na donc to ko manyolango le loi wa to ko décortiquer banzemo na sali liste tala mola ngai banzemo so to ngana lingaka na yoka na sa douche to na za ko lamba to na ko sukula bilamba le fona iba ba circonstance nzema ngo salamaki ba retour nango zalaki ndenge nini ba anecdote ni salamaki neta bazo to bona to ba franco 6000 lettres franco wana mo sa nga pe nzemo pe to bokela kingai to na ni pe lo décortiquer exception pe banzemo wana penza pour la nuit au baki makamba ba présidence ba capote donc quand il faut aller ba lelo nyonso c'est plus c'est capote même ça te benga présidence capote na Kinshasa te bosani solo mais en tout cas merci mingi voilà tina ya voyage na poto album ko remercier bato nyonso ba internaute ba nyonso ba komelanga bato nyonso batangaki batalaki acoustique voilà na 6 album ba ope ba na posa moi shuna Mangondo bayaka vraiment dédicace mais nazaki na di londolele kinayo ayibisingo saki nzebo moko pona ba ressortissant ya bandundu yo soko interpeller bango ba sa sunini bon na constater que l'homme na utobeta concert mon na Bulungu na ville mo ya province ya Bandundu
esalenga pasi nzembo ye yango moko mpona nzela tokende station sans eza te station sans eza te hôpital ya malonge ya te baekole nyonso ezalaka renommé ekufa bainternat nyonso ya bien wana nyonso soki otali elongi nango oloba bongo yango oyo babia yango bainfra baindobo basacré-cœur baekole ebele ya kitoko esalaki nga mpasi nalobi bon ole nalobaka na baémission nasalela yango kaka nzembo mpo na bandundu toza na diama te toza na biso na cobalt te colton te chance eza kaka kuna mayele ya classe bozaka mayele ya bato ya bandundu jetema ma toza na boyi na yo soki aza moto ya bandundu ebaka kosalela mwana no devoir ya mathématique. Tout à fait. Mais ce que ce qui est na bandu non et pas batamayel basé belé. Aux hommes ils correspondent à rien. Il y en a pas été. Vous avez investi dans beaucoup d'habinoté, beaucoup de tongaté. Vous avez mis conze belé, beaucoup na bandu. Et belé maman. Surtout au pouvoir de tous les cas. Où ils allaient qui tous les cas. Ça dit 20 ans. Bah qui belé na kati mais pont à malamuté, hôpital à malamuté, école à malamuté, morgue ezate. So ba muta kufi na 10h30 faut pas que nous kunda ya on va interpeller ba on savons que non to boité mais to quand ça peut pas être autant yaso nakanisi mbele wana ba yoki yango mais oyo ngape na bengiso na kati ya émission na biso nkembo biso ba yetolinga bana mambo to linga musique na biso o to kola nango wana to zoki rendez-vous na bango po yo koka ko maniola biso banzembo kitoko esala ba tube to pesipe longo nya malgré atika biso pa wimba parce que permettait ki yo magoza ki na kati ya viva osala babumu makasi wana oyo biso ti lelo to sepela kana yango oui maman ndela lingi penza to kene na moi na okene na ngamwa zoba mena lingi na bana na zakina biso to yeba ba circonstance nini esala ki ozo inspiration ko komanzembo wana zakina ngo zaki mwasi na yo leki na yo fille ya quartier esala ki ndeni tu bon ndé kati bongo ko photo yeba po toto yema ka nzembo biyemba photo yeba ba circonstance ni nzembo ngo salamaki poto linga ngo sunu makasi zakina vérité ya zakina eza nzembo na sala depuis 1977 78 eza parmi ba nzembo ya bomwana nanga bana ya quartier ba kolaki nanga na ba côté ya ezo na côté yolo sud ba yebi nzembo wana na tango ya ba 77 pour dire que ça succès na quartier na biso. D'accord. Wazo yimo na konoke sa quartier. OK sa quartier comme on dit comme ici dans mon pays après ezo. Alors na 1985 to ye poto ya liboso. Na viva la musique. Na viva la musique na lenkuru. Tant to komi na poto wa lenkuru nzoka moyen peneza pena na ndenge na ngoti. Ba ye ko chabiso na ndako moko boiza ko sala bazola biso ndako moko na Saint-Jules. Na avenue Saint-Jules waza banlieue quartier à Bruxelles na Bruxelles wazo préciser pour tous en France donc na Saint-Jules na Belgique tant que comme na Belgique to va na quartier à Saint-Jules ils ont musique na galerie d'Excel alors ba tchaki biso kuna na avenue de la Victoire numéro 55 mais siko l'encours azaki bena na ba maman moyen té alors na boyi ko tanga na mutata ko lamba azaki ko lamba pour comme pena mission munena ko ba communauté ça net okitié. Alors bazola mbaba madesu wana mi tunga munene pena tama desu siko ba misa noso bazolia kuna siko na vana na butu na yoki voiture mugoye sonné na c'est est-ce que Rede azali baba le Rede ali maman wa mati ona oluka po baninga no stoya ki neti samedi baninga ba mara lundi mardi mercredi yo bi mara na ngabi mara ti ko ser wana pour les élèves qui la baninga surtout ça un petit frère baninga toni non donc moi na malamu ka teki eza ko moi malamu te dans ba délire na ngati na ki bima na ngape na te pona mela masanga te lo mwa bon alors maman na ye no pona zo bima te na expliquer pe pourquoi na bima te d'abord on a outiki zo là à 21h à 85 dollars à 21h avant ça dans la paix bana bazayo avant bakanga télévision biso to lali siko to komi na poto bato bazuma minuit 1h shona na mitunga mais pourquoi ba parents bazate ou bien bon bobimi minuit so comme ba adulte bon ba parents c'est comme timide eta komi adulte obimi minuit posons à l'air éducation posons à l'air ni pour biso to là à 20h pour la mukana 7h 8h siko abino bobimi minuit bazon à 7h bala siko bala mukaso 14h on a évité na yebi kutu te ba peut ba bimaka après minuit pour na moni on ka kokama
na bisi pe mama leki onanga pete na ndimite na robima alo eleki mwa mikola ya zunga nzo ande ko kene na kindaka wana shona za makambo kala na yeke batebele ba Holanda na koti libala et pas mama wana comme na Jackie to va na braba mo batebele ba yebi mama wana asungi ngai nyonso nazwaki logé nourri blanchi nyonso alors tant on a zui Kinshasa et selinga pasi ke mwana mwasi asalisa yo bongo yo ko salisa tendenge et comme le roi nyongo moral na ba été po nzamba mona ngape na mutu na saele ata nzembo nazuka nzembo na ngana ya kala na longoli bakomuna chaka kala na chekaka zaki na misi balingani mokile lingi boyete ah d'accord c'est pas histoire mon copain avait vécu moi maman mon solongo yango yo c'était un vécu tout ce que tu yoka Zakina ana rien ça que mo tshela nga moi Zakina na comprendre nga relier moi liso na tiko yoka wa na hein na ndenge mokili koma lelo mama vala mama tiko nzembo yelengi susu yelengi nde mususu en tout cas donc ça vécu hein Zaki n'a existé. Il y a que imaginer comment mon robot est. Tout était existé. Comme on est Jackie. En Belgique, elle est en 85, 86 baby. Serge Segui a commandé pasteur baby. Zakina. Zakina na kosenga na biso zalaboe. Sadara yokanga. Zakina na kosenga. Ezala lokola papa na mama akira na kosenga zuwa kabande na ninga phrase wana na ninga ka ozwa ka bande konanga lokolo zwa ka bande konayo pona libala moni ba mère ba moi ndenge famille na ye alo privilégié mais famille mobali neti kaka aseme ki baba kinsi aseme ki za batortia ba peu confiance mingi te mais yoza maman na katikati donc ça la en sorte que famille panzana te maman boyoki il y a un message moko important si ko nena kene na nzembo ya bomengo atankala na kozua na kokoma lokola bango so koma shunu ngala komi koma tala ka yo moyo binga ba taka ba Diego Kao bomengo atankala donc tozo mona baninga kuna bazo kolena banini ba osali lo bingai pe na kozwa lokola bango okoma mama na mulita uto ya na karo na bangi mabenga c'est on a la ministre vite mais c'est on siko nzembo wana omiyembela to eza fait de société moko ngako relate biso bon mais ngataka les ngamo na miyembela parce que tant ko biso to bana ba famille pauvre bana famille teke famille na so batambo loka ba di londolé par exemple ko ba ninga ba bala mbinza biso na kola bien ba kola bien biso te biso na bagi fataki to na so na ba site gi fataki pas na moi famille moi bien non bien alors biso tant tozo kola tout le monde a baninga quand on est au loba, na baninga bakende ke poto, na baninga nanga batanga na poto, na bazonga, bakende vacances s'il vous plaît. Na zo bako de sens. Bana ba décombo. Donc ba uti pena poto ba vacances 2 mois, 1 mois pour bazonga sous poto. Alors biso ezala été. Ba pena bandeko, tata na bango nani, oncle na bango fulani, na sala déjà likambo, wana ndé ministre, wana ndé cause. Surtout ba ministre ata moto, ba ministre zo banga bango. Na ba commissaire du peuple. Au bobingi de l'eau honorable député. C'est ça comme ça du peuple à terme au bout. Bat minene ozo banga. Minene mona no mona te mama. Alors biso siko dozo kola ozo kanisa ndenge ni bango basala ipo bazana ba famille bongo. Bongo biso siko po to koma batu to sa ndenge ni. Omoni donc baina no souci ya yo moko souci alo banu zo fait inabiki. Obani komi wa so koma déjà musicien alanga nzemo oui wana to komi déjà na ba mais souci za ya kala ko koma langa nzemo lelo umsusu mais ato komi langa nzemo général abimi na famille te ato komi langa nzemo ministre abimité donc usaka kana même souci moi galère izaka ke yonde ku tozo bima lokola moi ikonzi ya famille voilà alors souci wana mutu ezo swande to kanisa ke non toloba bomengo atakala na ozwa pe na koma lokola bango situation nazalaki nango baninga pe bele bazali na ba situation même ti lelo baninga bele bana ba situation katika la situation avec ndenge za shuna koma na poto sima asalaki boy asalaki ne lokote musala kaka so travailler discipline omona ke to ndele egofutaka yo donc ngana lobaki ke na que je m'encourage na lobaki bomengo ba o bazanango
basimbaka sultani ya nzambe te bokasi kaka na musala nako milobela ngamo lokola mutu let's motive na yo voilà mutu mazo motive abibailo kubanga ate na mono lela mingi na mono mitungisa mingi na butu pona baninga nde bazwazwa oyi baninga na so bazwa une grande partie basala na bon pilote parce que pe kisite bakota pe ba bakota ba secte basala ki bakota makamona te soko sali obeti sete na musala na yo un jour nzamba osunga alors na mipesi courage omengo atakala nakozua nakokoma lokola bango kudi antinu ko po batumsu balingi lokwa shuna koma na poto ngabe fona koma mais yoza shuna te mama donc chance à mutuna mutekese même la famille ya ba shuna ga yemoko omona te ko muneka shuna na mususa sala na RTNC azati donc on a bay kudi antinu ko yoka ino ko liambangu ezikisa munoko ko welela souvent omona raté na cible na précipitation c'est quoi yoza ki elengi na tango wana banzimo makasi boye ba ya ba réflexion ya vie ya boye. Et ça m'étonne un petit peu parce que à cette époque tu étais encore trop jeune. Oui, la vérité par rapport à Baninga, Bazaïna Badi, je comprends pas le ciel, Baninga. Tout à fait. Bamarai, vous avez quand même moins par rapport à Baninga. Tout à fait. Ce qu'on soit dit quand c'est comme ça, on avec ma casse, boy profondeur à bongo boy. Oui, je sais la peine galaté bamboula la bamboula. Il y a qui n'engagine. Souci kaka, il y a robota na famille pauvre. Souci ya omonaka, Baninga bakende ba poto, bana ba voiture. Boté le maliboso ya balabala bo président Mobutu azoleka omona lem susu 34 Mercedes ezoleka yo kabo ozotalongo lokola ndoto obi bandeko ba voiture obe ngape na koza ta na voiture abo un jour d'ailleurs nazaki na blague moto za osana baninga tozali na ba livre mo ba chacha ba voiture so bozotalobi chuna oyangai chuna pala bi ba catalogue c'est ba catalogue da tozokola obi voiture ngana koma na ngozo tozolola kala misu yangai ça ba voiture ba fille de ferme po sombe zate donc tout ça réflexion on est tant comme na poto makantiona nyo sezozongelanga na bite on na kantsaka na sa motema tiango na papier yimba ngopo e baninga msope ba bénéficier na ba yeba ke kozoya mutu na mokili zaka kosala musala molende po ba o po na complexe bene longwa ba o nyonso mona bazana bomengo ba mona nzambe te ba simba pe sultani ya nzambe te mukasi kana musala donc na tikala wana ya omo na beta moi c'était na musala nanga et puis nazo résultat atanzangi ata ozuaka mama nzambe asala manso maye na ngonga ashuna bomengo atakala nakozua nakokoma lokola shuna kudianti nukuyoka inwa maso esalamaka na se ezali ya nzambe bata mokili nini na ngai lokola nakufi nano eza prière en fait eza vraiment prière eza pena vungulala bomengo ba o bazanango basimba sultana nzambe te eza vraiment prière pour encourager Namoko déjà. Et puis, na yaka poto te pona biloba loba, kuzuaka makambo batu, kuswanaka, kubundaka, oyoki na loba na boya bazizani. Ti lelo koyoka nga jamais. Nakata ba mboyema. Redia lobi bo na télévision, ti na garda ligne de conduite nanga éthique à la bongo. Yes sir. Bomengo atakala. Atankala. Na kozuwa na okoma lokola bango. Oso koma pe lokola bango. Baso po leka pe mingi. Nazoka ndamu nza mabombela ngo. Mutaka nazoka nganza mo yanga penza mabombela nganza mo. Tana mutazika par na ete. Babile panier circule encore. Bana membre na kanisi bozo c'est pas une émission, bozo liker, bozo commenter et surtout bozo s'abonner na chaîne na biso ya Ngembo parce que masolo ya bakulu tu masolo ya bwania ndeza kobeta maawa tatu mi balanga nzembo mabiso na tanto zo kola obenga balanga nzembo za to kumonga ndeti ba voyou ndeti ba tumonga za maile mingi te mais na koka ba nzembo na ndeti ba ko décortiquer biso wa ndeti ya bomengo atakala yo moko sentir pe que noté ce sont des gens réfléchis basé moko pe avec profondeur OK masusu yo to za ba diplôme là soki bague 6 ozo di kanisa ko sala ngote mais ye ya tali mo kilabité il faut na tya ngona na kati ya nzembo na immortaliser situation oyo tout à fait zo beteli biso lisolo ki on va dire ah ngape funa koma lokola bango oui yango tinako posa nzembo orphelin bongo nzembo orphelin na bato basilike na makambo ebele ata toza kokola surtout nga na kati ya so na kaka o réduire so batia mo pose na it parade na RTNC Teresa yiku to tonga te to Teresa yi so batia ka nzembo na batia yango to anju kotonga yo yiko boma leki na ye nzembo na imba po maka leki na ye so mwana zo imba na azo milela ye moko bon
C'est qu'on gagne la vérité. Pour nga pela na batu bazoko bisanga ba yaya ba leki ba ninga. Nazoko bisanga ndima bango ponga na mona na ngaka mi sitango wana te na baka na pe yote. Mais lokona kona kutani no lelo boye. Ba ninga pe basu basala banda ko basu pe ba information na ba remère wana. Kedi penza leki sa leki na mobile bataka ba mbali mi bala leki sa ye penza pona ko musicien yango yimla mo leki na mobile zembu ya orphelin. Vérité c'est que zani. Non, je pense que question les arabes parmi ba méchanceté à ba congolais les tozali mututan na mawa na yo ekomi moquerie ya baninga. Ça arrive souvent. Pas sinayo ya onde bat ba monongonde et pas il faut ba tubo pena tonga. Mais parce que précédent na lui petit frère. Oui, c'est sûr mais bon na famille ne se bat pas kufaka. Bien sûr. On a évité de battre vacances. Non, le problème est on a pénalité. Le problème est que réponse dans ezali bateau ne soit le babon bayo ki sandi mama botinga mingi. Pas na famille na ngai pour likambo ezo lo baya ya famille. Eza ya balabala te nzembo te. Soki reli ya misi asai likambo motindo wana je pense que batali boso ba obeta mbela. La famille a reli ya misi. Mais na bandi les autres aussi tokokisi ceux qui va plus de 30 ans famille nanga ta mon côté buyoka à se prononcer na makambo wana ni mama nangai ni noko nangai ni papa nangai ni neveu ni leki ni yaya ni yo pekisa mama lo baté na famille ko pekisa mutu te shuna ndeyo na mekana osali kamo yebisata nièce no lo baté oyo kapena awoloba et ya shuna nani boniko donc awoloba non ça n'a rien à voir ça que batamte mamabe balingaki ba salir l'image nanga parce que ba circonstance penza exact ya composition ya orphelin ça n'a rien à voir na liwa ezolo mama liwa te ezaka kaka makamuto te mana bomenga takala suite nango so yoki yeba kozwa na mokili ezali bokasi bwa moto yeba moninga kozwa ezali ndeko ya mosala bomenga takala utoloba bomengo baye bazana yango basimbaka sutani ya nzambe te bokasi se na mosala ezaka eloko moko na orphelin nga za orphelin de père na milela kanga moko pona nini mokili ndima ngai te na salisaka mais bandimaka te on a loba mais orphelin de père ils ont salisa mbatu on comprend était parce que nga za orphelin papa nanga kufa nazwi mwandambo te nzamba sungi ngai d'accord tant nzamba sungi na salisa rapé batu si ça rapé bandeko mais bandeko na bandimaka te et tu vas to tindeli mbonga libaka merci kuta obengo te po lo nazwi mais tant avant azo abengo ta 17 fois mais mukolo azwi merci ezala raté yo ne faut benga boni ozwaki nazwaki olimbisa pardon nazwaki donc alors on a mis les qui sont mingi na orphelin ngai na orphelin alors makambu na zakomona na bayaya na baninga ezo sanga pasi bato na salisaka na sima mokongo nanga pene bachanga mbeli bato yozo considérer quoi baninga mususu bayaya mususu yaya osona na mwa likambo confidence dake ko expliquer tala kulutu tala likambo mais bango wana nde bazoka na yo basala yo mabe alors esali yo pasi ezaka même liloba mama nanga yeba moninga kozwa ezali ndeko ya mosala dosoko salite okozwaka jamais résultat ozoluka awa siko bao nyonso basalaka nga mabe nde nazoyebisa bango bakananga kala baluka vi na ngai ebeba oyoki balukaka vi na ngai ebeba mpo na nini na mpo nasali nini niongo ya nani naza nango nafuta na des mots vivants likambo nangi komi soki ka kombo aredi oya lobibo oya bakisi lokola bavina bato misusu ebeba mpo na nga bavina bango ebebi bazoluka responsable ezanga bavina bango ebebi coupable ezanga yana bi te mpo na niso moto azwi oya lobibo banachu nokoma bien foka nde balobaka. Mais c'est vrai que bazoloba c'est vrai que bato terme eza bongo mais yo pe ko empêcher bato baloba te na pekisaka bango te ngani nazozwa ka makanisi na bango na biloba loba on asali na nzembo po ngani nazonyokwama na butu na biloba loba alors so yoki belé okubanda olela ngana lela te nazuka makamuna yoki wana nazuka fai na biki
Et tu dis qu'on m'appelle injustice. Oui, moto soki asali makasi akomi pe kozwa. Ba moni be fort fourni te maman. Bon ba moni ko kozwi asimbikisi. Et bien là be fort na sali na côté na 80 pour na yo ça ba succès na 90. Plus de 10 ans. Il y a 8 travail. 8 ans rosela pour koma mutu. Et puis bolobio ezakisi. Moto soki asali makasi akomi pe kozwa. Et botaka binemi e ba fiti. Soki alati kitoko mabe kolata kitoko eza gu ya mutu choix ya mutu asali sabato mabe asali satese mabe toko suka wapi shona. Donc tout wana ezo solo mutu pasi yango moni ba injustice. Mais injustice ezaka que ndeko ya bomengo atakala o tolobi toko ezaka ba continuité pour le quoi nzembe ezaka 5 minutes okati peut-être ba chapitre. D'accord. So tali injustice na bomengo ezaka niti nzembe moko. So tali injustice na ofele ezaka niti message moko. Sauf ezo ala moya ko kesa. So su libala na nzembe mona baka malili na se confiance ma se ezaka niti loko moko moko mwasi mobala zui mwasi azo bisa baboti na exasa ke na zui mwasi akobala komune shu na boina we owana musuba zoloba kobala eza mabete mais faut kopona faut yeba mwasi na bizaleli. Alors l'injustice na loba bongo baninga nyoso bazwa baninga nyoso babota mu ba famille bomengo ba mbongo ngai redi pona nini na yo bota mu na famille pasi na parti mu na lobaka na botama na oya donc na loba pona nini ezalaka kanga na molongo ya pasi ata lelo na suite elobi na kozwa toujours même message il y a encouragement on se perd na piaka te on se perd na pasi te faut na koma oui déterminé en fait ata lelo na suite elobi na mabendeli wane komi trop tard na motoki na yonde ezaka même makambo na lobana bomengo atakala soko salite au gagner te na orphelin lobby et ba kozwa na moki les ali bokasi ça dit na cela en sorte que on les ba encourager ngai mo na commission ba prière na ngai so na lina lala na yoki yango il faut ça la redi il faut travailler yango moni lelo so moni ba ninga mo ebele ba loba ko mona ngana ninga mabe force na ngai force dans les alliés travail. Donc on a compris que maman n'a chuna. So on a travaillé té, on ça de l'autre. Succès, baninga nyo so basala succès. Mais pour ba garder na mutu, na mémoire na bango. Maman, faut ça le faire. Obi ke na kino ça que mission moko pa nyati lo kolé. Je te salue nyati lo kolé moninga nanga. Promotion nanga ya ifasik. Oyo baka ke banzi mosoza ba Congo bololo. Congo nini? Oui, la maïs, sur la maïs, le cas la maïs, la maïs, mon anneau, na mon anneau. La fleuve, mon anneau. Congo Sika, mon anneau, tu sais, il y a quand tu qui a aussi ça dit succès. Après que na nani na on a maïs, au Bossani. Mais banzembo ya redi, peu importe les générations, tu le sais 1 million de vues. Ezaka ngate ngana du modèle n'est pas Vessimaro et pas Rochero et pas Vekale Jeff. Oyo kanzem ochelinga loboko na litamao komi lokolo yokinga na sango moni mondo zema ezanzembo akayo kudilemso mama abino kudilemso na botamite olobelanga bongonga na yeba soki peka na ya pama mobali nanga na yeba na bondela kanda esila moni enzembo akala lobi yanga na yo ekota bonganga la kokate oh mon amour mon ange gardien na juré babo mahatanga na kotika yote o shuna mon amour wala mais père donc non ngate père donc ngelo ba que souci wana pour biso zaka ba héritier ono to salaka esi salama oyo pozo salama tout de suite au monnaie maman ngi ba sala maman kanza ku ba sala mutu na mutu fo azwa leçon pona nini kombo maman ngebi etikala libela nini yango ya salaki o batu bakanga na mémoire nini o grand maître Francois sala nini o Simaro sala nini o Rocho. C'est dans ce sens là o banomona ke mo sala nze mono lokola Congo sikizate po batu musu problème la bangeza ba mona kaka ba na pochette pour basi ba mona kabimisi nzembo on a pesa choix. Mais qualité maman ya nzembo il faut toujours au kanisaka yango eza lokola chaînette ya or ta la chaînette à or ate sali
mbula zomi na mibale na misato égotique la or et c'est comme ça que la chanson doit être aussi. Il fait un élément où il permettre nzembo et traverser ba mbula et traverser ba génération. Il y a des gens qui na à peine 2000 là to comme na 2020 to bien moi tosé ba souti yimo fois le bara. Nzembo nangé bimaki ah bon nzembo comme na oh matungulu oh mais na yoki yangote oh na comme na 3e album mais il y a le besoin de yoki te mbali to yoki donc qualité ona ngala kontaka nango. C'est-à-dire na lingi nzembo nangé et debo ba binga bino ba azibini bino ba takala bunga okusa nzembo na mpe mingi bana génération c'est quoi ça comment ba to streamer ba comment ma rapide ba réseaux sociaux yango ça que banzembo so pe umela te génération na génération et défendre masolo nango biso to défendre ya biso eza nzembo il fait na bomoto na kati nzembo il fait la réfléchir nzembo il faut so ba so betango tatano na mama no ba ko yoka sonité ça c'est nous. Et ça éducation mobimba donc et ça leçon pe nzembo eza message de tokene na ba église de toka bino ba pandisa mbolo ba buzo bate sinon tu na yo côté mais quand nazo yoka ozo le na télévision makamba bien ah tika on a tika na yoka donc nzembo peza bongo mais qualité je pense eza loko au photo lukaka betango lata ko mundo lati kitoko o lukiango ko luka luka na papa na redi faut na lata bo biso pe valeur biso pe nzembo il faut ça réfléchir. Ce n'est pas ebimaka pour bamona na réseaux sociaux pour na sa clip au futango parce que ego bima me mutaye biango azate peut-être to yeko ki ngota to bini yango 3 mois peut-être bosani oui et puis tant ba ya yebso vérité comme muto na contre ça contre te yebso de vérité pour vérité le mo yidaka moni do banze moni so mona wana matizo umela tout ça là effort et ezala bongo pour tout tie ba tiero ba tchana na chaînette matiero wana ba nibite ba benga oni pour umela nzulu kakate. Et dans nzembo pe il faut matière wana ezala pon mama banzembe bima ebele me otokanga ele msuza mukie si ba mba orchestre boni bota mina Kinshasa bane 50 lelo bon so duta ba orchestre msusu kombo to bosana ba msusu msusu to bosana de génération à génération mais msusu to mbika matoi ekosuwa anga yimwana na le nzembo kala roshoro mutuzana ngo so nzembo lokola mabele ya mwana simaro fankake ko beta tilelo bato ya bien timo lo bela bato malobana nga suka. C'est-à-dire il faut toujours réfléchir. Ce que c'est la il y a moto tata biloko ba mbino ba mabolamba. Tala bien. Biloko musu bolambi lelo to ko le 2-3 jours mais ba pété comme ngaité. Très bien. Biloko musu soko et lali otunika lobi nango bi shona. To leki biloko ka boy. Et c'est baby. Tâche o ngato simba na nzembo wana zakini. Prudence ekenge. Ekenge na nini? Na nyonso. C'est-à-dire mais ça ça dit ni na mokili poto comme ekenge tout le temps mokili ndenge komi lelo nyonso fa ekenge bana basi na tango kala bato bele baza ko sala attention te que mwana mwasi akoyi ko bebisa vie na yo akoyi ko désorienter yo akoyi ko longolona oyo koli nango ndenge tatano na mama no ba kolisi éducation na yo ba principe na yo ba valeur na yo na mwasi moko ya malamu te ye azu bizele na a côté okomi désorienté y en a bi prudence baningo tozalaka na bango to le ba tout à l'heure moto mususu vi na ye e bebi nango azolinga akomi so responsable ya vi na ye ikolo na yo ndena makambo be kombeninga yo komi coupable alors que ye moko il a pas fait ce qu'il fallait. Faut prudence na batabon batu mususu ka muni yo shuna ndeko tambola na voiture no ya bien wana yazo moni fallait ala ye je konga ya bichu na sali nyenye pas comme na bloka ndie mwana donc asimbi moni ya mwana lobi prudence ezali pour la sidate po yo zo ba ngama réalité lelo mais prudence na période dans les 80 90 95 ezaki ba succès mamba ba sida ba tozo kufa pimi na ba sida prudence kaka déjà so ko lingo définir prudence ezana bandenge ebele donc tu ekenge fait l'homme tout le ba voilà ekenge fait l'homme ti omoni ba bimisi ba capote ba préservatif ba eko tchan combat prudence ba comprenez que et aussi à l'unanimité ekenge na lingala fallait ka ba koma ekenge mutu no sakeba alors makambo ezebele na kati mungu naza pembeni na nzela akotala parce que convoitise bandaka wapi mama convoitise eza tango bimaka na ndako na mutu tango bimaka epa na yo otelemi liboso boye na lopango mutu mususu na liboso ya lopango nazomona lokola shuna olakisa nini
ndeko yaka ba poto za na poto yekuna ah na bimaki na moi eleki na longana bilambo na lata mususu shuna ola kisani koma olata koma ko changer bilamba 3 fois pour ka prouver soka uta poto nzoka yo oyebi même pas yo zo acclimater et ça qui mulunge toni il faut changer il faut sukolo la tateni mususu donc convoitise et bandara na liboso ya lopango na bino il faut ça très attention na yango on a lobi mungu naza pembeni na nzela akotala yo ke bana vera na yo ya masanga sala ke ba poison comme mingi na Kinshasa nzela ya mbongo parce que mutu muso azwi mbongo ala mbango mutu muso azwi mbongo mbongo comme lokola ya yete il faut liango pena ti asili sango bonga bando bisa batuke ah shuna mikolo na ina mbongo na bitelo ni kuna salon mbongo na yo moko mo dépenser encore ça dépenser on a besoin parce que biso sani akomi ko yebisa batuke obike yango na lobi ekengelu tanzela ya mbongo surtout masolo ya bankento keba po batu bakento bokena mambu makambo yanga likambo na nani basango epona kakanga nani ayambelanga ye oyange komikamwa moto akosengelo kosekombo nanga soki yazwi te yoka nkombo nanga ndenge ekozika okabela kaoti na keba comme chaque fois balance ko tinika code te oziki nde kozika ndenge vieux rugwaza koloba na zikisa yango donc nyonso wana eza matière o ngana mona o nazo vivre ngaso na mona loko na préférer ko partager na yuki otoloba ma en internet partager ce qui le lobby soto ko komara bien il faut to partager tala tala bamboka ba papa ba koko ba za ba piège po bakanga ba sombo banini tant bato ki no kufa ba laxaki bana bana parce qu'il y a des générations en génération ba ibinde kokanga donc ngape je préfère ko partager et kengi ko lobaki no ba mista mbongo eza lokola démon eza lokola elima so uselima yelete ako massacrer moi si pareil moi eza ka neti libala moi si robala batala ki na bizaleli so uteli moi sika na kitoko na ye azongala chérie shuna na nzela lino c'est bien mais faut tele pendanda ndako ndini nazakana bana ndini mbaba ndeko na yo ndini soki situation za ko nzemba libala po so koti déjà na kati nzemba to libana kambali libala moi sino sazali yakobala te akolukela yo makambo na famille akolukela yo makambo yepa yaba ninga na lisanga soki yo ne oyo ngana poni ozala espérance ya ndako nanga nakosenga bambonge za ba vague non libala eza na mundi ba jeune belé après ngai bazo balana mais 2-3 ans bazo divorcer OK pena na fête yom to betaki nanu abali ba bengi peyo OK kuna bo mbala suko tuna ye boni nani akena na bana alors na mundi ba couple na poto atana kini mama comme pas bien na Kinshasa atana Kinshasa ba comment divorcer car na facilité mon monate alors naza pe na baninga ona yebi ebele o nyoso na oloba na kene ba mabala na bango ozomona ki mobali alingi mwasi mais mwasi wana zo porter ka malheur mais ça malchance mais mobali aza incapable mona yazo taka kitoka shuna shuna chérie nzela lilo kwa simaro shuna oui c'est bien mais tela soka zo porter nini et pas na yo banda boye ba na mwasi wana au progressaka to au réglé. Pour ce bala qui a divorcé pour avoir progressé. Mais oui, c'est biblique. La Bible va le dire ce qui le beaucoup. Oui, quand tu as le beaucoup, oui, je veux bien. Mais tu t'es marié avec une femme au balanga te que no ba toi divorcer pour maintenant bali moi si wana ya ba malchance zo nda zo ba mpoka ba ngambesi baté. Eza choix na yo. So yo lingi okota na merde, c'est-à-dire na poto zinda pena koleka na motolu na mwasi na yo. Na kinto lobaka embadi italio mais soko moni pena ke te moi ce on a continué na ma vie na veneza pena na ozina na mutulu tika mwasi wana basi baza ebele mama eza contraté à vie
te moi si contrat vie eza bizarre te wanga pas d'accord te mais toyoka na nzembo toka nzembo to nzembo ngwa image to bona ngo malamu te pona moi si mama boya moi si wana déjà kubota ni kutu bana te poso kubota ne bana ko mama boka mama papa zo do bela biso ona tikana ne pona bana mutike na bana ndenge nini yo fine zo kine yembele ezero beba bakulutu babala kala bayebisi biso moi si bala batala ikana bizali bon bon so bala ko bala batala kina nini moi c'est bala avant ndimaye il faut la payer car na ndenge azali le lenge na ka mbongo te ça peut ka bizali une grande partie mais il faut ça peine à moi na ko senga ba mbongete poto umela soki yonde oyo nzambe aponelinga mais so aponelinga yote faut na capable na boya. Vous êtes capable, maman. Si vous êtes vu, vous êtes très jaloux, très méchant, parce que réussite na yo kimi. Yoka. Kobala batala cannabis aleli. Takata ata kongenga lokola mioto. Ata koloba lokola mamelo. Kabali ya kopesa motema. Tutu mibali. On a mettre en CT. Basi mosusu bazali ya kobala. Ngaza ya kobala. Yanga yango. Mais que la moni yango te. Ne pense que le ngo deux fois trois fois. Eza ndako. Eza ndako. Et bon la chote po ani na. Tala sokola na bossa non. Ba mama Be ça là ngabi no to bola na biso na ba mama nanga. Ya bi asuko ya longoli yango. Soki nga nazalika na sukoni alongoli kaka loko na pembe ye moya yo kasi yo des infractions te na tike on na mabete yo ningelo ba ko tike on nkopo ba mona ko za mbalite ko ba lula yo mais oui mais nga yo za to kolongola tenga na longoli te na za ko sukola et na za ko longola po sukola longoli po ani po yango longola na savon et ça la dette tika ba salité na kati mona te na kati ola ti bag mi même temps bolambaka faut faire attention pour longola ba bag pour ba bilo mo etika la na kati kuna na kati ba bag ko longola ba bag ota na kati yo ka raison ba monsieur raison maman te wana makambo na mabalo yo mais c'est wa mo bala zo bano janu boy nanu boy ozo ka muslim ko nini yo de ko longola te maman ye simbate ngai ko simbate na ko explication te ke ne ko yeki na toilette to ngape ko yeki na salle de bain mais ya bino nde boko ya yo père fenamba donc mbala mo atindi ko na canapé ye simbate donc basi mususu on est très important pour d'accord pour na yote maman pour na biso ba mbade to bala rabino il faut pas to bala basi pour na plaisir pour akobenga André Kimbuta noko pour akobenga omoni momi na ngai la famille a des Congo gentini ngobila oncle na ye omoni ye nekaza wana général chef d'état-major comme il fait dans c'est calme non kulula mo si bongote lula mo si ka pour na bizali et puis zala capable monde to la tabilamba so moni penda dans total la lamba simingata longolango donc ce qu'on pour na bino ma musicien c'est quoi qualité à basini bongi na bino bizale le kaka bongete poto umela soki yonde oyo nzambe aponelinga ozala mopanzi na ngai ishuna e nakosenga bambongete po boumela mama wasi akobala batala cannabis aleli ata kotakata ata kongenga lokola shuna ata koloba lokola mope mobali akopesa motema ndenge José Brit apesa motema na shuna José Brit bon là c'est mon mari bon a chanter ye chance somme ça a été a chanter somme na siko papa yanga atangi José Brit jibe to yebi azalaka na mida même asole beba to yeba mampata to yebi falina na ketchup to yebi papa wemba azalaka na mama Amazon siko to yebi to sakana nanyo oh kasi inde po yosuka wana po balinga bakomona moto yebi ngai ba yebi José Brit bongo yo te ngasiko chance nangeza nini ngana na moi ligne de conduite nanga c'est-à-dire na comprenaki que le kolangai na sina sambwa déjà oui ko sambwa sambwa ndeni donc
kombono ekenda nango lokwa lipa o ba koza mobulu mingi te kutonga yo pamba batonga kozala base bele non bongo siko batonga ka yo komona yo kendeke na bandenge bele na tolo ba te ba batonga ka yo na bandalo vandaka yo moko na poto po vandaka yo moko mais bazala bango ebele alors na expliquer mon makambo ya wana ngaza batonga ko mingi pa na ngai na ofunda ba yebi ke yo zapi non même bana na ngamoni batebele ba yibango te non vi na ngai ya privé na sala nyonso etikala privé eloko lobi te nan ba filma ndako na ngate na banda to zako ya papa oui mais ba filma te maman mona te ba filma donc vi na ngai na lingaka ngo eza nango kaka oyo sambwa oyo ya musique ba yibaka ngai bana na ngai mwasi na nga na mona pena tina on te mais vi na nga privé eza na tina moko te on a lingaka pe ba yeba te po nazo mona te etali bango na nini batala nde kasi mais moni na mokili ko mokili ya réseaux sociaux mokili ko makambo ya omoni na ba chroniqueur na kini na poto tozo mona ba ko se mêler na ba vie privée na bino ba artiste non eza bien te eza malamu te on batala ka ngai personnellement na lettre motif que non so na ambi artiste na émission na nga eza poto so na masolo na yé attaque artiste il y a professionnel na banzembo na eto to manyolango mais des fois omona moi vie privée kota moi est-ce que tu vas masolo libala nzembo mamba ya saison de libala nzembo pe oyemba ya libala eza culte nzembo moko za tube et c'est que to kota na masolo ya mama mais yangati yanga na limboli oka lelo mais na bandi na kangi pe parenthèse ngo po boye bakaki azalaka mais na linga te ndenge baningi bele basalaka mwasi na ye bana na nyonso babimika lokwa bango pe bayembaka c'est précisant ndalinga bana bazana na anonymat basala ba vio ya bango po mwana mususu akoza influencer na komba tata na ye ola kota classe oyefa ko yepa ko mwana lokwa yepa za vedette c'est ça omoni bana bele sotali ya ba vedette ba beba na age mukie pona nini parce que mon état star pour papa la star voilà bakoti makambo tatane na mutu o mwana fulani o yipa komi mwana neti alors azana bo mwana na ya alandela ndenge sengeli o mwana komi déjà star l'homme suna 10 ans l'homme suna 15 ans donc au bébé si mwana alors na linga bon teni bana nga le bana na mutu ba tia te ki na za mwana redi ya miss ba yebi mais jamais au mwana maka musique e pananga so ba ko salon l'homme suna ko bomba na mais nga pena na vandi bo ba ko ya mwana comme musicien un jour tu es Gaïta bi papa na sa musique na robo ya timi na au conseiller quand même expliquer que tala makambo ezozela yo après il mo face à la choix ko pekisa mwana nga papa na sa pekisa nga au nganzela la nga na bongela yango na donc na yo kila été c'est vrai donc ko sika na masolo banzembo ba redi amisi ba la membre nanga est-ce que bozwa mi boyebi ki ba thème nango eza penza ba thème moko ya bwana eza na profondeur moko boye ou peut-être yo tira kate et c'est quand on zo kangomba la sima ou quand on se bien fungula to malamu ou comprendre thématique na profondeur ya nzembo na comme na nzembo ya ekomba biso basi oyembeli biso pona makambo biso kobota ozalaki na mwasa za kobota te ya za kobota te bonga zo comprendre yo te okomela ko alwambo po mndu zo makambo ndenge wana ezaka lwambo ya mona ba fait de société ya kotia na nzembo yo po zo komina bizali lwana ya kozoka ba fait de société ko bambaka na manzembo biso bi ekomba to sala ki woni non balobaka l'artiste il est au milieu au proche de peuple ou au milieu de nini et pas la société oui donc ce que aux artistes et la société il faut se préoccuper na makambo yo et se préoccuper pe ba ndeko no ba compatriotes au mona ke banzembe belé to yembaka mais makambo su to sala kwa to mona te mais nazala ke sika moko ndeko mo mwasi azo se plaindre alongo la zemité mais azo pe zemité mais abalaki libala ya sango alors bakoma ko benga ya milangi ba semengi bazo finga ye ba bokilo bazo finga ye surtout ba semengi na Kinshasa soko bota raté chou kima libala surtout c'est moi bomengo en tout cas aujourd'hui c'est ça moko ndeko na bisoka ko lataka ba puta ba ni ba amela milangi alors tant naza uyo kangu salanga tellement pasi na bino li solo yo na kotika ngo bota lo pena anobina lapi nzambe vraiment na longo la ze pour moninga yone to to kola na bi mama ninga na longo la zemité mais azwa pe zemité mukola zwa ka libala o suka libala mama voiture mobala bien voiture coin le la défilé et kenda libala mama 5 à 10 ans ti libala ne ya kufa alors tant ya expliquer ngango
na lobi tete oza les kamuna kotika beauté ya moni na sala ke komba po na soulager pe bato nyonso baza na situation po temba bango rarement nzembo yemba makala mutemba kango papa bombenga longomba papa longomba mutemba kango alobi ngana melodi yango ekimi yemba abotaka te nakobala mama nakobala aye oh mama Lovie chérie Lovie oh chérie Lovie totikani na mawa nambonga ayimba likamwa bon balobi nga nakotise mine nakobota mama nakobota aye oh mama Lovie nzemura alomba makambuka ya mwasi abotaka te donc namona que toko sala raté dans la société dans centre ya batu et puis ozolo ba makamna bango te omona que ndeko lobi kaneti gramette au moins les mona oya na assistance sociale na nyonso zalaka kozo soko ba ngala toko ta assistance sociale bana moko yo ko ya kipoto bona bolenge na yo bane 80 et tout ça tu yo ko s'installer to benga ki ne bande l'émission to zalaki résident au vandi na biso na poto siko namona nani madilu pa imagine assistance sociale oui yo po assistance sociale assistance sociale basala bino nini pour moi ça gagner rôle na bango ya monta bango na l'état ofutaka bango na fin du mois ya ko conseiller bato o bazana makoki mingité ba banene ya ko s'orienter nene ya ko servir na beaucoup ya poto ya boka passe siko bino boko ba banzembo basali bino nini bo constater nini siko na assistance sociale eza penate ba assistance sociale o ba mairie wana te ya mérité assistance sociale na yembeza na komi lokola assistance sociale. Ah d'accord. Po batu soko komi mutu ningo zawana poka obika ozana poto. So zali na kisasa baninga botanga kina bango. Ba bano leke pa na. Ba chweke. Moi combien. Baningo yo obotanga kina. Obokola na bango. Mukoba okoyaka shuna komi moto. Bango nyos ba donc et pas na comme le roi défilé. Alors, au banopesa, sauf yozo bombate, yako kanisa ke loko na salisi bango, mukona okelela, bango salisanga, c'est là où on s'est trompé. C'est-à-dire, les bienfaits n'est jamais perdu quand même. Mais oui, mais barzong c'est la rayo yango jamais. Une grande partie à la famille no kolisa bana bandeko. Romo na kitango ba bongi maman na ye mwasi na ye na bokilo na ye et non muto asalisaki ye po akota classe akeluka ete azwana mbongo na ye azuna no mama ya mwasi ni bokilo na ye asoki ndenge nini asungi ye tata ya mwasi na ye basemeki na ye azu bandeko musu patini na poto mele mususu moto ya salisaka ependa te donc ningo lobake soko salisi bombaka yo moko ya on a lobi liboke ya moninga même yayo yolandi même leki yo alandi yo akosalo makambo d'ailleurs na poto mona ndegono propre bengano nanda propre ndegono propre donc assistance sociale to lobi na batu nyonso bazwa moi nzamba pese bango chance soko zo salisa bomba rapé pour lobby na lobby ko to yebite soko pona bato apoto bazara tout rotinda bakonda Kinshasa mais na Kinshasa za landa côté za eloko moko te elom na tomba ko ba okenda poto mwana poto tongo mais na kini eloko zate mais pourtant so sali pe sommation ya bambongo azokotinda la famille ya ba garantie ya ba scolarité ya ba nini masu za penza mbongo immeuble soko pona bato ndengo wana ba assistance sociale te bango ba assistance sociale te soko za na famille ya pasi obo sa bandeko na yo mais kobosa na kobomba pona yote leçon kandiza wana yango wana okate na nyonso zalaka kozwa yo bomba kate okomaka kosisa kombo ya baninga bayaki te basalisanga te telefone ezo sonner lisusu te portail ezo funga po azo compter kaka na bato ya salisaka bato tozaka bato muto oyo kanisi ye da pire azalaka te oye pire nga mama longola pour muto osalo pena mabe de pire wana tala bien vana na poto ba faits sociaux dans la société ba violer mwana tala bien exemple muta musikate adam muta pembe
azaki pire pour tikelaki ye ki pire wana ya randaku oyoko moninga moka bimina mwasi ya moninga la plupart pire pour nini pour pire wana bisaki mwasi asona ate ye lambela kai fese bilo ka olia amona ki pire nzoka pire wana azota mwasi na lisu mususu je n'ai vraiment bien moi nani mtasali tata bana ne mtala ki si pire donc ba pire il faut se méfier na bango batu nyonso zo kantaki yende akosalanga mabete non tala pe bien na kisasa so moyibi ayibi na lopango so bokangi ye oyo kaka ndeka baja simote mama bina tudi boyebi abe azana papa lo elandi amta musika te donc ba pi c'est bien mais ko compter na bango à 100% pour muta osalo pena mabe pi ezala bino bana basi tala bien omona camarade noka meilleur ami ndate a retrahir yo muyim taya yo samba loke yo zolanda alongola kaze mikalate ozolanda akazo bana classe olanda akana mobali monga tata boza opese mbuku pire mutalo ba makamwa donc il faut qu'on se méfie de ba pire bazala penate surtout ba pire ba onde pena on ngana ba secret na été faut ça là toujours attention et mbongo soza na ngome vraiment ça là tout au pesi yo mope tika la manda OK ça social mokolo zangi motote aya. Allô, Shuna, elle est occupée. Allô, il est en réunion au Saneni. En réunion. Au Saneni. Baena salisa bapesinga inde mo Congo. Mokili nzoka nde makam. Okomo expliquer batu nyonso bakam na yo. Na bokola e. Na salisa e. Na salaboy. Ndenge bato mo ba musicien. Ba musicien na kutu kedi kuna kabela ka chemise. Akadi kutu na kabela ka boy. Mais le atela ko box sanga nga kedi na pela na la na ndaku na nga na poto wa. Sauf il y a ba musicien za mwande mote. Il y a ba musicien. Et ça neti moi c'est andumba na client. Ça n'a rien à voir. So moni mona mobile akamati chemise na pantalon na pesi moninga tout na ye sens na ngweza nini. Donc azana mbonga ko pesa la liquidité voilà. Si comme mukola ko so problème na hotel so batevele so problème coupable ndeyo. Responsable ndeyo. Ezana mo facile pour na loba bon mais bakanga ki na maboko te mutona mutute aloba ina to tu boza ba ingrate ba musicien quand même quelque part. Comme ko ingrate zande bango et une grande partie à bateau ba se retrouver te bazo luka bu commissaire. Nana salinga boye. Nana salinga boye. Nana salinga boye mais nana salu bunane mukolizo ko pesa mission na mbongo to pantalon ba chaka mundu ki boye. Mukolizo ko sombela na yo ka batu msusu na ki olesa ba mission fulani na Champs-Élysées na ki olesa bango glace mais olingi ko impressionner batu pe ba bwaka yo komono yebana tout ça mais tant ba bwaka yo ozu quand même le foot nango après tango ko yo le bio ba jo wana bozo bana même vana ba Champs-Élysées mais nana zo yibisa yo ke soko mimi bango te ba okanga yo qui t'a dit ça yo mundo lingaki oningo prouver batu ke yo ndo lesaka ba musicien papa wemba yo ndo la tsaka papa wemba yo ndo la tsaka ba boy na boy siku mukolo koi onga sona koya pona papa wemba non mama non mutu tatindaki yo mundo lukai lokumu yo mundo lingo yebana ba biso po yebana ate pa shona so lingi ba salo publicité si faut fouta shona c'est ça siku po futi shona lo bio shona mtakwesa yo akamwe bala membre na kanisi pona lelo tokosuka awa po ngongeza bengonga TV za likambo ya ngonga na kanisi bo sepene émission makasi parce que banzembo to linga ya redi ya misi moi mingi to beti yango c'est vrai que banzembo na mingi za ba tube na silisi yango te tout à fait c'est vrai baziki to beti liso na ngote ba étoile voilà il veut se la payer ba to se la ba tom 1 2 3 4 5 6 parce que ba mazala maloba kitoko so bimisela biso to ko melango to ko lia to ko melango mais surtout moi c'est au bala batala qui na bizali so moi si wana maman azo porter au bonheur ti boyaye te message wana ma maman et senga débat papa na ba commentaire bon débattre dans likambo bon mi bali siko ndé mi bali siko maman to bilo bala en vérité mi bali ko ba batala ki na nini kana bizali na bizali lika mo bali abi maka 2-3 jours à l'île libanda bala te donc on peut changer mais quand on peut banzete mususu eguma na bomwana la mususu mukolo egozonga bien mais banzete mususu c'est eguma na bomwana maman il y a pas de raison ça on bukana mais ngana yebisinde bana mibali yebisa bana basi ngana yebisa bana mibali bamba batata moi si azo porto malheur na ndako ne bandeli surtout boya ka epo aoya kokotsa yo nyongo botine bana 2 3 4
ozo sepela na ye lisusu te mais otali bibwele akomi bon sala boye seko bala ba ok omoni bongo te vie na yo il faut décider alors pour ba maman c'est vrai que le quoi bino Paul Malonga to suksa na nzemba libala Paul papa nya tinzembo pe ya na muselu pe ezo so biso muso maman moyen te bino pe na banda kuna bosa ba commenter est-ce que Ridia ça na raison maman zo ba wana est-ce que fa ngana contrecarrer te to discuter to so la moi mukete pour de bango zo pena mulai do Paul biso comme na suka biso pour ça ngana so ni sa pour la maman na nzemba libala wana wa no mo sa bizaleli mo bino mibali bino ba bata ba kuiter bino ba mese raison bino bata ba si ebele bino ba polygame mibali bosa ba batar pe belé ça veut dire que tu as aussi ça tola la pongité on a débat mususu hein même mibali ba makame belé ça l'émission nango moi c'est robala batalaki na bizali sans porter au baloba toujours l'homme qui trouve une belle femme trouve le bonheur baloba jamais le contraire alors ceux qui ont bonheur les athées bah ils ont la Bible kata le boko ils ont salo passe le on a lu ces salo passe kata le kolo ils ont biblique ngate ngalo baka mambe le baba la Bible so quand mina moi si wana kana makasi koya okoma kutea mabete aigrité okoma mauvais chaque fois so ba lobino wana shoot boni ko shuna nani wana jo wana auto soma kana si kana ngela wani jo wana auto tonganda fo fonda ku po nyonso wana pa na yo bakanda mwasi ba maman to suki wana ba papa to suki wana si tu fais ba commentaire na bino dans les commentaires, vous partagez les liens, vous likez, vous s'abonnez massivement parce que moment où tu finis, tu tongité, mais tu peux dire que masola bon moi, masola musique qui peut te séparer. Bien peut banda kuna na sike bo séparer. Maman peut pas changer bizaleli. Mi bal peut changer bizaleli. Ka maman té. Oh là là, toi aussi ça té. Ba maman toi aussi ça té. Si tu fais basima. Voilà si. Ba papa peut changer bizaleli. Ba maman surtout. Bo ça rappelle fidèle. Ba maman o ba boko la bana boza na mutema munene mais boza qui me c'est raison tu sais qui me c'est raison boza me c'est raison o tiki alliance o tiki na monsieur mususu ça mususu o so na alliance kuna te boni boyeko mama ta kuta imbala sima mais on continue ko so la kata tela na kata ba commentaire au revoir. Vous êtes producteur, journaliste, chroniqueur, artiste, photographe. Pactol Studio a le plaisir de vous annoncer l'ouverture de ses studios de télévision à Vitry-sur-Seine, en région parisienne. Dès à présent, réservez votre créneau au 07 82 76 79 54. Pactol Studio, votre partenaire audiovisuel. Le groupe Pactol, c'est un studio audiovisuel et un studio son. Pactol TV, une chaîne de télévision chrétienne. Pactol Office pour la création de vos entreprises. Pactol Vie pour les services à la personne. Pactol Production pour la production musicale et artistique. Pactol, c'est l'obsession de l'excellence, de la qualité et de la différence.